omoni soki nzambe atiki mutu ekomaka biloba nzambe aza susu na yo te okomi biloba moko na namona te tala bilobisa oyo sala kasi nzondo tondima yo sala nzondo tondima yo no naye ko répondre batu mibale ngai naye ko répondre batu mibale 2020 eza no ya rando 2020 mutu aloba teke otendenge eza boye tolimbisana mabe tokota na makambo ya sika na Kisasa na Kongo ezalaka nango te banda toloba makambo ya sika echangeaka te do makambo ya sika na kin na Kongo ezalaka nango te tala elonge komi on dirait du lombolombo donc au sentir pena noko pena noko elonge komi du lombolombo boye ndenge nini tala elongi on dirait du lombolombo yo zosaka na muku antombolo yo zosaka na muku antombolo yo Gaulois et Gauloises, boyokanga bien. To s'occuper na makambo na biso ya musique na biso to boyite. Maintenant na mona te mwana moko baso finga baboti na ye, mwana wana tika bato finga baboti na ye sanki akota bagara wana te. Les beaux gars de la presse. Mbanga na mbanga. Ya osaka la te mbanga na mbanga donc na biso mbanga wo de ngombe o ya rekosa. Donc yo pena na ba tokisa na nzungu me ezo lemba te, ba ba tsa bicarbonate. Mouantombolo, les padres de la presse. Bonjour, bonne année, bonjour, meilleur vœu na batutu bazolanda ngai. Bonjour na bakinois, bonjour na batutu ya Kisasa. Bonjour na diaspora, bonne année. 2020 eza no ya rando 2020 mutu aloba teke otendenge eza boye tolimbisana mabe tokota na makambo ya sika na Kisasa na Kongo ezalaka nango te banda toloba makambo ya sika echangeaka te do makambo ya sika na kin na Kongo ezalaka nango te do makambo ya Kisasa ezalaka te makambo ya sika mpe ezalaka te na kin bayebi soki na 2020 21 nde bakochange couvre-feu ndenge tobandi yango na 2020 yango nde tozo kosukela kama yameni tala nanu kuna yango elamba oyo utwa donc na banda oloba 2020 tobandaki na confinement tobandaki na couvre-feu ndenge tokoti na 2021 c'est-à-dire que makambo ya sika eza te oh tolimbisana kolimbisana oyo eza te naye ko répondre Denis Lesi naye ko répondre yo na badire olobaki na télévision oyo lelo boyambanaki bino na bino bato moko boyo atiana na moko boza rien Denis Lesi na moko oyo oza rien donc ezambano ya suka ya liboso leka na TV otanga bakombo affaire ok donc yo Denis Lesi mbalano ya liboso pe ya suka oleka na TV na kombo affaire soki bosalaka babese na bino ba pasteur na moko yo kombo affaire botanga rango te puisque faire assemblée en église na yo te yo na faire boyebani te atika pe ko boko na disque te do jalousie yango wana soki faire asila na musique yo nde osila na makambo akoteya yo osila makambo akote Denis Lesi oze rien natangi kombo no 1000 fois Denis Lesi na moko yo ozo représenter logo te do yo na moko ozo représenter rien ekomi nini yango donc lelo yo o fingi baninga no ba passer esili allez okomi na quoi ya ba musicien après avoir insulté d'abord les pasteurs dans ce pays toi Denis Lesi maintenant c'est fini pour toi tu attaques maintenant le musicien et puis tu cites les noms de Frère Ego là de quel droit et puis tu cites dans quel droit et puis tu es qui dans ce pays est-ce qu'on moko boya ba pasteur yo ze scroll ya moko do na mona te pasteur moko boye tala na nu yo zo ba faire asila donc loko la faire asila yo nde osile elongi tala elongi no ndenge ezana net sima loboko elongi no net sima loboko avant on toucher ba misa yo zo na nu tana yo na nu zo tan ya kobongisa na nu elongi po elongi na yo na zo mona net sima loboko e komini nango faire ba tutu ba finga ye boye 2021 makambo kolimisa ezata bino bosali biso mabe na 2020 bosali biso mabe na décembre potokatisa tokomisa na 2021 après biso tokoki kosenga bino ba pardon n'importe quoi
Golo et Gauloise na pesa bino bambota trop bon condamné ngate. Denis les azoko les ganate pas zoko finga faire, azoko chrétien faire. De quel droit? Denis les azan nani na mboko yo. Denis les représente quoi dans ce pays d'abord? Faut qu'on toye ba yango. Et comme nini yango. Donc faire bossi ça né ya ko finga faire. Boko na 2021 bo continuer toujours ko finga faire. Faire en zama na mboko te. Faire zama na kisasa te. Faire za congolais te. Boni mutu moko bo finga etongo midi pourquoi Denis les aussi là. Donc aussi là pena. Na masolo ba pasteur yonde aussi là. Oh, non une solution te ya ko bongisa nanu elongi. Donc yozo bando ko retie faire. Tala longi non neti sima loboko, tala nani longi non ndengeza. Yango bazo ko finga bino ba pasteur ba Carolate bondi mango. Bondi mango ba pasteur ba Carolate. Et ça de la presse, c'est moi qui fais l'émission. Denis le si matin, nous sommes ici à Kinshasa, ngana bino tozana Kinyawa. Tant yozo finga batu, tant yozo ko finga ba konzamboka, tant yozo ko finga ba honorable. Yoza nani yo. Pasteur mora mankiona. Omoni soki nzamba silie, omoni soki nzamba tikimu. Et comme akabiloba loba. Nzamba za susu na yo te. Okomi biloba moko na mona te. Tala bilobisa oyo. Sala kasi nzondo to ndima yo. Sala nzondo to ndima yo. Non naye ko répondre batu mibale. Ngai naye ko répondre batu mibale. Denis laisse avant le ba faire asila. Yonde osila elongi. Tala elongi non ndenge za sima loboko. Do elongi no za neti sima loboko. Ngana mona ke on dirait neti safu. Tango yozo finga faire, ozo tanga comment faire na télévision, na mona ke on dirait safu moko boy donc. Ngana mona on dirait poto penza. Donc oza pena poto pena. Donc boke ba na comment faire donc so bino bozo tanga comment faire. Faire aza mona wenga za na ba mbile belé. Ngai na kinya wana ko pesa mo d'ordre Denis Lesi. Ba golo to buke église wana pena tota la place au foot la susu ndako. Hein? Et comme nini yango 2021 alekto bana mangamba ba bêtise ya babuzo be comme nini. Yo Denis Lesi mutu moko boso sila na ona kinya wa. Au vida après okomi koluka ba base na sima ba musicien. Okomi koluka ba base yo. Okomi koluka ba base passer moko ba base. Ayo leki otangi komba faire. Biso pe toye kolenga na yebisa kabino. Ngai na chrétien ngai na tout à bordure. Allez tokei na tout pena bordure tokei. Denis Lesi na mboko yo, Denis Lesi aussi là donc sans impact. Autant à combat faire tongo midi pourquoi de quel droit aux anani ni pasteur ni prophète au salani ni bilembo ni no sala na mboko yo mokile ndima yo. Ozo sa na musicien international. Yami bale Ken Mpiana na ebité ba journaliste totan ba journaliste tala mukuso ozananu donc ngana mona ka on dirait net na mona o bien te maka uza kozala ndenge moko na yo te bagolo aboye bango maka uza zo sala musala puisque bango bafinga biso trop faire ça les seuls musiciens oh bafinga mama na ye na TV nani yango yebite do biso tozongisa te bino bamoni musique yango église musique eza église te donc musique eza aseka te passer mukuna loba nzamba lola pambula yo musique eza catholique te sango uta kuna bobota bonde awa te musique eza église te donc Ken Mpiana subalala soki olobi ke bapeso voiture lakisa biso carte rose na yo soki okomi kombo nini c'est clair. Ici 2021 yango na becha on encore na bimite journaliste so ebi kala tara bien ale kana TV na loka 2021 ton dimaye ici 2021 disparaître 2021 et lo ozala dema pa on a makelele pantalon na lati kendo tuna na wenze kendo tuna bino bato bokotaka Louvois bokotaka Zandu ba journaliste bo bakotaka Zandu kendo tuna ton dimayo donc Ken Mpiana un certain un civique moko boye Ken Mpiana yo pena na médaille au côté na Makaouz na koloba français yo pena yo au côté na Makaouz na koloba français yo côté na Makaouz na kozala bo bacha photo ya yo na Facebook bacha ya Makaouz tota na kozala ba nombre de j'aime belé na ba commentaire belé yo so publier photo ya yo ya fête yo ake yo so publier photo ya fête na Kenya wa ba bengi so na fête o publier photo tala ndengo utaki poto lati mabe
olati neti moto auti kobokola bangombe olati mabe on dirait neti moto auti kobokola bamabata yo kotelema pena yo na makauzi na bagola bazoloba ote makauzi asokipe na nini boni faire afingama na mboko oyo afinga te azongisa te faire afinga trop afingama trop na mboko oyo batutu bayebi yango ngai naza défenseur soko touché faire na 18h juste ngai na koya au 2021 totika makambo rando tiliwa tilibela mpo nzambe na sata basololaka te nzambe na sata basololaka te tofetaka ntongo midi mpoka babonane nzambe na satan différence baudiena basololaka te ndenge moko mpe biso banguna wana tokosola na bango te oyo juste moi rencadrement rara naye korecadre d'abord un certain pasteur moko boye pasta fwati oyo akosaka bana na nzambe nzambe asatika ye nayebi te so bandimi wana baza aveugle ou bien ndenge nini bazalaka kaka kuna nayebi te bino bandimi bokomprenaka teke pasteur na bino akoma mutu moko boye mutu bien te faut komema bango na basene pepe un pasteur akomi kolukaluka na ye babese kolekaleka baémission pamba batunaka ye makambo bamusicien ayo anolaka o pasteur ya modele nini esika topesaka mpe ya mosusu bokeco réseau yango oyo wayamu naza rankine te ngai naza na bandal balabala yango oyo nakosala émission véritable noko oyo ayebi kaza noko aya aleka aloba acha micro na balabala bato bandima ye ngai naza journaliste ya peuple nazokolobela peuple yango omoni ngai nazokosala émission na balabala mais yo keni mpiana yo telemisa ata micro balabala awa ata pe place apambapamba so totala ndenge okozwa nkuba ndenge bakotafu neo na kini omoni soki nzambe asatiri bino ngai kutu nakoti omoni Deniles makambo oluki Deniles oluki makambo moko de okobanda kofinga matongo midi pokwa po yo muto oluki yango awa yo koti na makambo ya musique yeba ke tokobanda kofinga matongo midi pokwa peut-être ekolo na yo nde komona nga mabe oh soki pono pasteur na bino kuna nde bokosaka bato o jemadi banda nzambe ayebisa bino biso oyo tofete yango nga na kini awa to voyager bana basi bango na bazo kotula 2021 babali ba voyager Deniles makambo luki oyo nayebi te soko kosuka ndenge nini okosuka wapi po nayebi te okosuka wapi internet okozwa buzo batongo midi poko ayo tangi komo faire pardon nakoyana te omoni ti ane wesila faut senga pardon po otangi faire na makambo na bino etali yo te na journaliste oyo akenda koyamba Deniles pour tout na yeba bêtise wana bino baza na impact na kinyao bino bana impact bino bayebi bino Deniles okoti mabe do okay na carrière à mabe oza pasteur akwende kokota makama musique te po tokopoto buzoba awa tokopoto buzoba awa pena tokopoto buzoba lokolo lobi faire asili yo nde elongi no exili ekauki tala elongi ndenge komi tala elongi komi on dirait du lombolombo donc au sentir pena noko pena noko elongi komi du lombolombo boye ndenge nini tala elongi on dirait du lombolombo yo zosaka na muku antombolo yo osaka koloka seke bonzamba ngo seke peut-être nzamba kosaka bino Gaulois et Gauloises boyokanga bien to s'occuper na makambo na biso ya musique na biso to boyite maintenant na mona te mwana moko baso finga baboti na ye mwana wana tika bato finga baboti na ye sanki akota bagara wana te oh ya biso faut ko protéger pendant que baso finga ye biso beto zo finga esa bongo oh pona nini bafinga bato wana nyonso te kaka faire faut bafinga ye ce qu'on fait soki biso to répondre comme makambo soki peut-être le loyo manka oza répondre comme makambo et comme nini yango manka oza koloba te boko na ne manka oza par rapport à quoi ba mission na ba mona ki maître games tango maître games andima ki faire baloba ki nini comment maître games akay ko ndima faire maître games ça si là le nom maître games ça si là wana bakuta na ba na Côte d'Ivoire bakomi okumisa maître games manka oza loba te akoloba te tango maître games andima ki regarde moi ba musicien l'autre là ba wangila wana baloba ki nini balobaki ba mawelisi balobaki nini
Comment Maître Gims a quel condiment Maître Gims a ça si là, a ça sans impact. Bon, le même Maître Gims on attend Bakuta na Côte d'Ivoire. Bakoumi sur Maître Gims c'était sur un blog bon marque aux alo baté. Alo baté. Tokoloba, netinga pena na koloba, muto ko pekisa nga koloba azate. Pendant que muto azo finga faire 18h juste, muto na nga na ye na répondre yo, na zongi sona muto net deni les. Ye pena fa zongi la pena mangenge ngeli susu. Nzamba yo no le na yebite e kosa meli oyo pe na yebite o passer a lolenge ni passer oyo. O passer a ndenge ni passer oyo. Na memele chikoto to ndenge nini. Oh mais papa maman, beauté chinoise, boko si la batampote. C'est que kina bossi ça batampote. Comment moi na nzambo lelo yo, akomo ko lakisa batampo na tozo ko sala l'émission, tozo ko sala l'émission. Moi na nzambo lelo yo, akomo ko lakisa batampo, ça y est tampo na sala tampo ya passer. Ezo lakisa pena ke tampo eza pena ezo lakisa pena ke nogo yo, ana misala mabe. Oh yo nzamba ke leo mwindu. Olingo ko Michael Jackson. Olingo ko makoso, ça dit que oza contre na tira nzambe. Bana nzambo bazanzinga zinga na obasosolaka te. Oh, mais papa na biso nzamba ya azamwa na nzambe. Nzamba kela est bien. Mais nani na linga pa ko la monvoite. Excès monvoitiste. Un pasteur monvoitiste moko boye. Pasteur abachoko. État des droits. Kanga mutu tozo ko pa ko la choko, état des droits. Opération kanga pasteur azo pa ko la choko. Aza contre na tira nzambe. Opération Kangal pasteur azo pakola choko. Un pasteur ozo pakola choko, yeba aza escroc. Pasteur to pakola choko aza escroc. Yo comment na nzambe okende ko pakola choko. Esimbite. En chair annonce par rapport à idéologie. Et ça c'est pour Natal ça mukilike, mukile ça la kindenge nini pasteur ako pakola choko jamais. So comment pasteur a pakola choko, yeba nzamba aza mo na nzambe te. Un véritable moine en Zamba pour la choko tedi. Un véritable moine en Kolo soko mona pakoli choko contre nature en Zambie. Bolongo la na carnet en Zambie. Po alingaza na couleur oyo ye. Alingaza na couleur oyo mukileza na posa na ye. Esimbite. Esimbite. Méchant nazana méchant di. Nazana méchant posa na dame mutu mobimba. Nazana méchant na kocha batu mususu singa na kingo di. Méchant zo linette. Zwanga linette bien. Zwanga linette. Zwanga linette. Méchant nada méchant. Allez tala na le bien. Yo pensé aux pour la choko yo. Loko lo kota kina makamwa ko finga fere. Ah, va changer ma combo, bandeko va changer ma combo. Moi na ko finga yo ngai pena na ko yapka na bando finga otongo mi dipoko supporter. Yebisa bana no batala ka sous TVT. Deli le sebisa bana batala TVT. Pour 2021. Ah, au piclé. Orozonga mboka pene ya maindombe yo. Na kozongi soma indombe na internet. Au moni 2021 et yelo mabe. 2021 yelo mabe. Donc il faut picler penza. Il faut picler yo. Un certain pasteur azo ko sabana na nzambe. Il faut picler. Et ça ngai boga de la presse l'homme qui passe au dernier rang. Na toloba. Toko sa mitro na mboko yo. Yo zo zo fleur ndeni. Oza Chanel. Yo zo ndeni. Na sisi se mission na obaka batu nazoya. Et bon ba yebso na obaka nani? Mutu apesi mbon kosa couleur. Viens na kosa couleur les multicouleurs. Maman m'a dit Wembo. Bambota trop. Emmanuel Kalonji nazo le lawo mabe. Sabatine Wembo nazo le lawo mabe. Japon toujours moi na poto tongo. Na pesi mbota trop. Na maman présidente Fanta Fofana. Zo bambota trop. Na pesi susu bambota trop. Na batutu balingaka ngai. Les amis de Inde 3, bana Bandal, bana Kisasa, bana Barumbu, bana Matete, bana Lemba, bana Makala, bana Suisse, bana Afrique du Sud. Wana na pesi mbota trop na chi 3 balana na Afrique du Sud. Maître Guy Matete na Afrique du Sud. Ingénieur Kelly, yayo yangwana ingénieur Kelly nazo kolela mabe ingénieur Kelly. Maître bienvenue Faso. Nazo kolela mabe. Na pesi bambota trop na Naomi la perle noire. Naomi la perle noire. Na pesi bambota trop. Na pesi bambota trop na batutu balingaka ngai. Oh yebi katindela kinga mo na fete te.
kozela libanga te okomona yango te okoyoka pe yango te nga na yo tokobwakana te point barre. Donc yo olobi nini kuna neti mdeni leso oyo pasteur akomi kosanga bakonza na internet pasteur oyo deni les nakozongisa ma indombe ngai nazongisa ma indombe tela nde topesaka bokecho raison napesi bino bambota tro na bakinois na bakinoise. Il était comment? Qui a dit que n'a quoi répondre y était 2021 année à rando na rando dit rando na rando. Les beaux gars de la presse. Mbanga na mbanga. Ya osala la te mbanga na mbanga donc on a besoin dans ebiso mbanga wo de ngombe o ya rekosa. Donc yo pena na ba tokisa na nzungu mais ezo lemba te ba ba tsa bicarbonate. Mon Antombolo, le padre de la presse.